lobi mabele ezobunda. Omema alelaka te. Alelaka te. Congo toko gagner match wana wala. Biso tona besoin ya babi mibale totie meme mibale. To lobi mabele ezobunda, lobi lokumu ya Congo nde eza koningana. Tofongola mitema ndenge papa na mama bazalaka, ata likambo eza na motema, ata soki mpasi ezali, me ntango balobi bazoya kobala mwana, lokumu wana basengi olakisa na lokumu wana, fongola motema. Na banzi yango nde esalamaki na bankumu. Bankumu nyonso balobi te oyo etali mboka baza ya kotelema. Congo nanu elonga po tokende Coupe du Monde. Yango wana mabele kote nyonso ekoningana te, eza be debout. Léopard abanga te, azala ya kotelema, abunda makasi, ezala po tolonga. Po tolonga. Elonga eza ya biso. Bolala bino nyonso na mpoka, bolobi makasi ya Congo ezalaka nkoi. Soko tiango kaka na mutu, elonga ezali. Sportif, so bomoni ngai awa, nalanda équipe ya Léopard depuis 1970 na Egypte, nazalaka na Coupe du Monde, nazalaka ba match nyonso tu Léopard akendaka. Donc ezali équipe oyo ngai nalingaka mingi, équipe nationale. Lelo topesi merci na gouverneur André Kimbuta, un grand sportif également, asali que lelo ba sportifs tosangana, tosala sadaka pour l'équipe na biso pour que lobi tolonga. Pour que lobi tolonga. Nous sommes obligés demain de gagner pour que tokende na Coupe du Monde. Yango na bisa merci mingi na gouverneur azwi likanisi oyo ya kozongela makambo tobanda kosala kala. En fait eza likambo oyo ya sika te. Ba occasion nyonso tu kala ezalaka soki toza na match, Léopard aza na match, tobanda kosala sadaka. Tobanda kosala sadaka, tosambela pour que équipe na biso eganye. Lelo touti bomoni bakoko na biso, bamama na biso na homme de vieillard bapesi biso mokako swa. Na banza que match ya lobi tokoganye. Nous devons gagner. Yango nazomona elonga eza ya biso, tokoganye. Kozala na doute te, tokoganye. Voilà. Doute, doute moko ezali te, elonga ezali na côté ya République démocratique du Congo. Tokoganye match wana, voilà. Mingi namona moko moko bamosusu babandolelaka na kati ya stade, bango oyo bamona mpasi mpona bale babi mibale, soki akobakisela biso, abakisela biso. Biso tona besoin ya babi mibale, totie meme mibale, tozosakrifie yango, topesa Nzambe yango wana. Avant sacrifice tokopesa pasteur na biso. Nafongola na nga Bible, nakoma kosambela, sala tukebaniko. Oyebi réponse petit apesaki nga? Abi te, soki Nzambe alingi okozwa coupe wana. Meme ndenge bokanisaka, bango mpe bainvokaka ngai. Le Satan eza ange ya Nzambe oyo azalaki très doué. Boyebaka yango? Yango wana Nzambe banda Genèse loba o vie na yo, ex vie na yo. Mpo na koma ex ya ex vie na yo alobaki boye te, ngai nalobi ye mpe fo botia ye na kati. Alléluia. Mona nkembo na Yahweh. Soki- Nkembo. Biso mibale. Prions. Il est écrit dans ta parole, sera lié au soleil. La seule chose, et nous savons que rien n'est impossible. À l'unité, il y a la force, il y a la victoire qui va relever notre défi. Nous avons cette certitude et cette grande foi. Omema alelaka te. Alelaka te. Alelaka te. Toyoka ministre. Balobi bakoya malgré temps ye kaka bacharge na bango lisusu naza na bango elongo depuis poso moko mpona koprépare match oyo ya lobi le 5 septembre. Lisusu naomona kutu tokabwanaki na bango na 3h30. Kozongisa makanisi mwa nsima, tosangana na bomoko mpo te baréalise sport oyo toza korêver, baréalise bapoint oyo toza korêver, base démarquer na équipe ya Tunisie, ebongo bafuma wana. Ngai na mokumba oyo mokonzi ya mboka, président de la République Joseph Kabila, apesaki ngai, tokomi kotanga basanza 3, tokomi kopusana sanza 4 ya kokumba misala etali bosakani et puis bosepelisi, donc sport et loisir. Sûrement naza mutu très failli, nsima kanda to nsima mwa bilobela, nsima mwa bisalela na vexer motu moko moko na mutu. Ntango mosusu nasalaki yango na mwa ndambo ya buyanke moke, ntango mosusu na mwa buyuma moke, ntango mosusu par ignorance, ntango mosusu mpe de mauvaise foi. Na ngonga oyo nazali kosenga moko moko kati na bino, mpo na intérêt ya eloko oyo toza kokana lobi, alimbisa ngai. Bozoba na ngai ekoki kozala bongo libaku mpo te tozanga victoire oyo toza koluka lobi. Namoni yango te, yango nakomi kitisama. Bakulutu bazali awa, bandeko bazali awa. Mpona monoko, mpona kolakisa, tozosukola maboko na sani ezali likolo ya drapeau oyo esangisaka biso po te ngai. Soki mwa solo ya ba immondices na lopango ekotaki, otombokaki. Na bandeko na ngai ndenge bafandi awa, Papa Nzambe, ndenge tosengi yo lobi, biso bana na yo. Motema tozalaka na maloba mibale: kosenga pardon na mabe oyo mpe biso. Mentalité ya kopesa bi alobi après. Allez-y et puis fatalité. Kolanda malamu, bato ya comité de soutien.